Nalingi te ke bakanga yo okota prison. Moussa, Moussa, zala calme, zala, zala calme. Moussa, zala calme, zala calme, zala calme. Aloba ye moko. Zela, expliquer biso ezalaki ndenge nini. Chabwala, bobeta ye nanu te, please. Please, moto abeta yo te, sili. Zala l'aise. Zala l'aise. Eh, vanda, vanda, vanda. Ngai te. Ngai mpe na ngai. Moto akobeta yo awa aza te. Ye aboyisa ngai na ba marde. Yoka. Bakenda ngai ndoki. Moni nde eza boye biso star mwa bandoki ye pasteur ye pasteur pasteur papa okomi awa boni eloko nini ememi yo awa explike biso please eloko nini ememi yo awa tokutana awa zela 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 azoloba aza koloba eloko nini ememi yo awa apesa biso bakanda te papa musa yo kozwanga libanda église yo papa musa kozwa na libanda église po ani alobi noni ozoloba oza ndeko na biso congolais touti no mosika ça va loba na tiango te tika kutu biloko na ye papa mama Marthe na bana pendant tout le loba makasi po zela na zela aoloba na mama Marthe mama Marthe na bana pendant tout ce temps akoma mwasi na baza plus na bana bakomi basi na eloko nasali ya buzoba oyo naza koreconnaitre nazalaki heure moko kotouche bana na misapi voye nde eloko nazo reconnaître mais o na diverge bana na diverge otouche bango na nini avec mes doigts otya bango na banini na nini na na sexe na bango na miso ya mama na bango te na absence ya mama na bango mais yo ozwi zela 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 yo ozwi libala ya bato foyer ya bato ondimi kopanza yango bozwa mwasi wana parfois a charge otiki mobali wana akomi lokola ndoki obimisi mobali wana ndoki zela obimisi mobali wana ndoki okaboli couple ya bato alors mpo ozwa mpe mwasi wana bolingi okomi kolinga su bana ya mwasi wana ya mwana ya papa wana okaboli papa oza ndoki epuis bana age nini epuis yo oza passer na kati na eglise kasi osala nini epa mwana loba yo moko verité na yo oyo akozala bana basololi nga nayebi na yo loba na ngai na yo donc yo moko kutu donc papa botana makambo omona na mboka oyo toomona bandeko na biso oyo baosala biso bacongolais eza pasi botala ndeko oyo kitoko azali yango paster ya eglise monene epuis aza marie aza na bague na loboko bozomona aza na alliance azali marie mais apanzi libala ya garçon oyo musa forme yeyo apanzi libala ya forme pendant 6 ans azwa mwasi wana agarda ye na basi na mwana na bana ya masa oyo akomi kotya bana na misala tala na paster bolanda bino moko bolanda biso moko oyo bao mokili na biso eza mabe botala na eza pasi eza pasi ngai nayoki masolo wana lobi loba na nyonso yo moko ngai nayoka bana nde kobenga ye papa te a papa te zela yo oloba nini loba bana nde baza na bango intact natikala kodiverge mwana moko intact nde yo docteur nayebi ngai moko bana des fois que ndoki nalali bo nakola na bango me natikala papa bango lala na bango tokomolala na bango ta bavie bato mosusu ye moko me bana bango mo bazoloba papa omimona témoigne bakoloba c'est vrai kasi ngai nazoloba mpe bon yo komono nani eh, zela komono nani bo bo nani malache malache ovandi na commune na kasa na Kinshasa na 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 makete oza mona Kinshasa ayebi place abanda te nazovanda na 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 Maitland na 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 Kin na Kin na Kin navandi na na Bandal oza mona Bandal na babani na mapezo numéro 2 obotami wana mona Bandal yeah. Obandi kuka kipasora awa na Afrique du Sud mpe banda Kinshasa? Nabanda banda Kinshasa. Osambelaka Nzambe? En tout cas, bazwa mwana na yo, oboti na mwasi na yo, epa moto mosusu bakende kotya ye misapi, omona ngo normal? Sincèrement parlant, bana na baza intact, baza na eloko te. Bo esambi nde etindaki yo osala makambo wana? Coucou, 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 boya ebele, boya ebele na sous le baobab. Life together, boya ba to to buka, to buka, to déraciner célibat, femme seule, homme seul, to longola ba parents ba stress, boya ebele ko s'inscrire, boya ebele botala ba coordonnées yango wana, email na biso yango wana, numéro ya téléphone yango wana, boya ebele, boya ebele bo s'inscrire, ekozala bien. Mama kolinga lisusu ozala yo moko te, papa boya tokata lien wana, toza nanu ebele ba diaspora, bozala ebele ebele, tolingana entre biso, ekozala bien. Tolongola AVC, tolongola ba stress, tolongola mpenza, tozala together. Tala kaka soki tosi toleki ba 45 ans ti likolo, bana na biso bakoli, bake na bayuni na bauniversité, ezosalaka baparent bazotikala bango moko. Solitude ebomaka, solitude ebomaka malembe malembe, ezali maladi moko ebomaka malembe malembe. Okokufa mbala moko te, okosouffrir, ekobengela yo bamaladi ebele, bacancer, badiabète, ba bamaladi ba ebele. Vraiment bandeko na ngai, ba AVC, ba tension, parce que tu es seul. Alors Nzambe ye moko aloba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele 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 ebele, ba mama boya ebele ebele ebele, ba papa boya ko s'inscrire na sous le baobab live together. Okozwa mobali ya malamu, papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment boya ebele, boya ebele, boya ebele. Ngai oyo nazoluka mwasi, ngai oyo sokolotaki nga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona baparent. Ngai oyo ton futur mari, ngai oyo sokolotaki nga na ndoto, mama yaka tolingana na biso, tomona bapasteur, ngai. Bonjour, pas bonjour, pas bonsoir. Voilà, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre votre maman Leki. Bambote ebele bisika biso bizwi bino, biso toyaka wana tolamusa conscience. Voilà. Vraiment losako, losako na ba chef coutumier na biso, et puis ndenge kaka tokendeke na lombango kuna kopesa ba shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, boboto bondeko na bandeko na biso ya église ya catholique oyo basalaki biso totanga ba école ya tokos. Et puis tobosanaka te bandeko na biso ya ba témoin de Jéhovah, bandeko na biso ya ba kimbangiste, bandeko na biso ya ba néo apostolique, vraiment toute tendance confondue. Voilà, bambote na bino ebele, puis bamerci na basoutien na bino. Et puis voilà, basalam, salam alaikum na bandeko na biso ya bamusulman. Boza na se ya sous le baobab, bino moko boyebi na se ya sous le baobab ezalaka ntango moko olembi, oye kopema no na se ya nzete, ozwa mopepe ya kitoko. Yango tosengaka bino ozala na mwa kopo na yo ya kafe, pourquoi pas ya ti mwa belaise na yo, kobosana baglaçon te, mwa vin blanc, mwa vin rouge na yo omeli, pourquoi pas soki eza mokolo anniversaire na yo ou bien eza mokolo esengo, omeli mpe champagne na yo. En tout cas nyonso tu elekaka kaka na se ya sous le baobab. Bandeko na nga, awa mpe na se ya sous le baobab toza mpe na eloko oyo tobengaka eloko kitoko makasi, oyo ezosunga bandeko na biso ebele, ezosunga communauté, ezolongola solitude. Bandeko na nga, oza na besoin ya mobali, oza na besoin ya mwasi, ozomona te. Bandeko na nga, balobi te ke otuli, non, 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 c'est juste parce que ntango mosusu oza na temps te. Talaka awa eza poto wana, bamindele basala yango, balobi te ke batula, non. Site de rencontre basala yango parce que et permettre surtout baintellectuel oyo basalaka, baza na temps te ya kokutana na mosusu na mwasi, baza na temps mingi ya loisir te. Alors oye na site na biso, so ozoluka mobali ya congolais, ya Congo Brazzaville, ya angolais, en tout cas bengala danoise na lombango na 0044 74 59 62 52 17. Okozwa la danoise na bopete nyonso tu et puis tosololi, nalukeli yo mwasi ya bien. Donc solitude eza mabe. Bandeko na ngai, kaka ndenge bozomona wana, voilà, ndenge bozomona video oyo tosili kotiela bino na liboso wana, bosili kotala ndenge ka biso toyaka soki eloko ekwei na WhatsApp na ngai eke sixième sens elobi ke la danoise benda mwa mwa lamusa mwa conscience. Ah, mama leki ayaka. Bandeko na ngai, bomoni pasteur ye wana, balobi azali pasteur. Bandeko, nkombo ya pasteur ebebi boye, likambo nini? Bolinga mpe quand même koya kodistinguer, kodistinguer pasteur na passe-temps na charlatan na sorcier na nganga. Tozwi banganga, tozwi basorcier, bacharlatan, bamagicien, bango nyonso tu tozobenga bango kaka bapasteur. Nde eloko sikoyo ekomi kobangisa lokola biso bamama leki boye, tokóma kobanga kokende na baéglise. Bokoloba ai la danoise alinga kokende église te. Te, tokomi kobanga. Tala pasteur ya modèle oyo, bandeko na ngai. Et puis biso bamama lelo, nazobeta sete na bamama lisusu, bozalaka bandeko na ngai, bozalaka bana na ngai, bozalaka baninga, bozalaka bakoko na ngai. Mpo na ngai naza mokuli, nazobeta sete bamama. Soki lelo bapasteur bazosakana na biso, ezali foti na bango te bamama, ezali foti na biso bamama. Soki kaka biso lelo tolamusi conscience, tomoni ke pasteur aza kaka lokola docteur, pasteur aza kaka lokola enseignant moko boye na école primaire, pasteur aza ne kaka mutu normal, bandeko, makambo oyo mpe kozala lisusu te. Pasteur azali nani? Azali moto ayekoli Bible. Pasteur akozala mpe neti moto ayekoli mathématique, azoexpliquer mathématique, mais ye sikoyo domaine na ye eza Bible, azokoexpliquer bino bahistoire wana ya Bible. Akozala mpe historien. Bandeko na ngai, pasteur aza normal. Tokoma kotia bapasteur lokola banzambe. Basolaka na Nzambe, basolaka na bango na Nzambe te. Musa, Musa, zala calme, zala, zala calme. Musa, zala calme, zala calme, zala calme. Aloba ye moko. Zela, explique biso ezalaki ndenge nini. Tabwala, bobeta ye nanu te, please. Please, moto abeta yo te, sili. Zala l'aise. Zala l'aise. Vanda, vanda, vanda. Moto akobeta yo awa aza te. Ye aboyisa ngai na bama. Yoka. Bakenda ngai ndoki. Omoni nde eza boye, biso mwa bandoki. Ye pasteur. Ye pasteur. Pasteur, papa, okomi awa boni? Eloko nini ememi yo awa? Nyonso ozolukele kaka onction, onction. Explique biso please, eloko nini ememi yo awa? Tokutana awa. Zela, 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 azoloba. Aza koloba, eloko nini ememi yo awa? Baimaginer te ye moko lere bana bakepa tata na bango, balobi papa, soki mama aza te, avant tolala. Yo papa Musa, kozonga libanda église. Eza mpona kinganga. Alobi noni? Ozoloba, oza ndeko na so congolais, totino mosika. Makambo ya bapasteur. Ça va, loba na sango te, tika kutu biloko na ye. Tokosolo sikoyo. Mama, okimaki mobali na yo, okei pa ya pasteur. Soki oyebisanga ah, pasteur azotuba bana na yo misapi, okokende libala wapi sikoyo? Okozanga sikoyo libala, oza sikoyo na libala te. Bana na yo babebisi bango parce que ndenge azotuba bana wana, déjà bana no na motu bakomi bazoba, baza déjà na problème, baza stressé ba, donc, ba, ba, donc bana ba, ba, bana no babebi. Otouche bango na nini? Tala basi mosusu nde bazalaka. Otya bango na banini, na nini, na sexe na bango, na miso ya mama na bango, orêver kaka na absence obala mama na bango. pasteur. Mais yo ozwi, zela, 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 yo ozwi libala ya bato, foyer ya bato, ondimi kopanza yango. Bozwa mwasi wana parfois en charge, otiki mobali wana akomi lokola ndoki, omisi mobali wana ndoki, zela, omisi mobali wana ndoki, okaboli couple ya bato. Alors mpo ozwa mpe mwasi wana bolingo, okomi kolinga su bana ya mwasi wana, ya mwana ya papa wana, okaboli papa, oza ndoki. Et puis bana age nini? Et puis yo oza pasteur na kati na église, kasi osala nini epa mwana? Loba yo moko vérité na yo. Oyo akozala bana basololi, nga nayebi yo, loba na yoba. Donc yo moko kutu, donc papa, botana makambo omona na mboka, toomona bandeko na biso oyo baosala biso bacongolais, eza pasi, eza pasi. Botala ndeko oyo kitoko azali nango, pasteur ya église monene, et puis aza marié, aza na bague na loboko, bozomona aza na alliance, azali marié. Na panzi libala ya garçon oyo Musa Forme, apanzi libala ya Forme pendant 6 ans, azwa mwasi wana, agarda ye na basi na mwana na bana ya masa oyo akomotya bana na misala. Tala na pasteur, bolanda bino moko, bolanda biso moko oyo baokokila biso, eza mabe. Botala na eza pasi. Loba na nyonso yo moko. Biso bamama. Zela, yo loba ne loba. Et puis mama nanga, botala mpenza bien lelo oyo nyonso akoyoka ngai. Tala makambo oyo omemela pasteur na vie na yo, tala solution ozwa combien? Papa, bango lalanga bango, tokomolala bango, ta bavie wa. Mais bana bango mo bazoloba, papa, onyuma na témoigner. Mobali, mobali bazoya te. Bon. Yo komona nani? Zela, komona nani? Nani Malache, ovandi na commune na Kinshasa. Eza bongo te, bandeko bapasteur, bapasteur ya bato oyo. Ozamona Kinshasa? Soki bomoni deja, bobenga ye lisu pasteur te. So bomoni ka Bazamona Bandal na babani. Mbala na mosusu bomoni pasteur bakaleson. Obandi kuka ipaswa awa na Félicité oyo ebanda Kisasa. Soki bomoni deya biloko ya bongo, tika bandeko na nga koyeba deja ki oyo aza mwana pasteur yo te. Oboti na mwasi na yo epa. Mais okoyoka bandimi mosusu bakokoteleka te, ekwelelaka kaka motu nyonso tu, eza kaka. Etindaki yo osala makambo. Ekwelelaka motu nyonso na ndenge nini? Mais eza pasteur quand même, il faut faire un effort, surtout quand même na Musa, Musa, zala calme, zala, zala calme. Musa, zala calme, zala calme, zala calme. Aloba ye moko. Zela, explique biso ezalaki ndenge nini. Tabwala, bobeta ye nanu te, please. Please, moto abeta yo te. Sili. Zala l'aise. Zala l'aise. Vanda, vanda, vanda. Moto akobeta yo awa aza te. Ye aboyisa ngai na bama. Yoka. Bakenda ngai ndoki, moni nde eza boye, biso mwa bandoki. Ye pasteur. Ye pasteur. Pasteur. Papa, okomi awa boni? Eloko nini ememi yo awa? Moto aboye kobenga esu pasteur te, soki akomoni ezalaki Jean. Explique biso please, eloko nini ememi yo awa? Tokutana awa. Zela, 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 azoloba, aza koloba, eloko nini ememi yo awa? Bwaki pasteur azomérite yango te. D'abord un pasteur, ntango kaka abotolaki déjà libala. Yo papa Musa, kozonela libanda église po Abotoli mondimi mwasi na ye. Pwani? Ale, bino mpe bandimi ozosambela kaka. Alobi noni? Tomonaka mpe, tomonaka mpe na pasteur mokuna abengani mama bana na ye. Ozoloba, oza ndeko na biso congolais, totino mosika. Ça va, loba na ntango te, tika kutu biloko na ye. Boye boza na protection bana na bino te, boza na protection bana na bino te, bamama. Zela, zela. Soki asali mabe, Aloba. boza kaka Mama. kaka boza wana te, bozokosala pasteur makambo obia, boza na baputu, boza na réunion, bosala na bapasteur na bino basorcellerie, parce que na bomoto boye, en tout cas ngai, en tout cas na bomoto déjà un pasteur. Aboyi mwasi na ye, ake bon, Otouche bango na akoki nini? na bango mosusu Otya bayokani bango te, na ba- na mais banini na aboyi nini? mwasi na ye Na sexe na bango. kolinga Na miso ya mama na bango. mama moko église. Na absence ya Mais mama na bango. non. Mais yo ozwi, Yo loba zela kutu zela zela, te, yo nazwi kaka ozwi maboko libala na ya nga bato, napopoli, foyer ya nakenda. bato, ondimi Et puis kopanza nazonga yango, su na église ya kozwa ndenge wana mwasi wana te. parfois à charge, otiki mobali wana Pasteur akomi lokola azomérite ndoki, obimisi soupçon mobali te. wana ndoki, zela, obimisi Nga mobali wana nazalaka ndoki, pasteur, okaboli soki couple ya omérite bato, soupçon. alors mpo ozwa En mpe tout cas, mwasi wana nga bolingo, malédiction okomi mpona kolinga yo. su bana ya Moi, je mwasi vais wana sortir ya de ton mwana ya église. papa wana, Nayoka okaboli te, pasteur papa wana oza abota. ndoki, et puis bana age nini, Moi, je et puis oza parle. pasteur na kati na Je regarde église. par là parce que naza na Kasi don osala wana nini te epa koyebaka mwana? ba état d'âme ya Loba bato. yo moko Moi, je vérité regarde na yo. kaka ba Vanga na comportement. oyo akozala bana basololi nga nayebi na yo loba na Ezobina te. Donc yo moko kutu donc Natiki yo. papa, Nini botana osala? makambo omona na Nini mboka, osala? toomona Ebama. bandeko na Epa biso Acacia. oyo Moi, baosala je peux biso pas rester là où bacongolais. il y a ba désordre. Eza Loba pasi. na ya solo, Sikoyo loba ya ya Eza solo. pasi. Nga aza na posa na yo. Botala ndeko oyo kitoko Oyo azali ya yango mwana, ya mwana. pasteur ya église monene, et puis aza marié, Epa aza na bague na Acacia, loboko, osala nini? bozomona Onde aza na okoyi mpe alliance, mobali na yo, azali direct marié, na pasteur. mais apanzi Opemi libala ya kutu te garçon mama, oyo ata kutu Musa obota forme. mabe. Il faut Yeyo toujours kozwaka apanzi temps. libala ya forme, Pendant- hein. pendant Pendant Eloko 6 ans nyonso azwa mwasi il faut wana, kozwa temps. aganda ye na basi Séparation. na mwana na bana ya masa oyo akomotya bana na misala. Tala na pasteur, bolanda bino moko, bolanda biso moko, oyo baokokila biso eza mabe, botala na Acacia, eza pasi. nayeba mpo na okende na pasi. Quand Nga même, nayoki masolo wana quand même, lobi. mpe mpo na yo moko mpe. Loba na nyonso yo moko. Mpe na yo Ngai nayoka. moko. Et puis mpo na yo moko mpe ke Papa, papa te, ah, papa te. Zela, oyebaka yo loba nini, loba. oyeba ndenge nini ya korepare yango parce que ezwaka mwa temps Intact. kochangebango malembe na bande kosala boye, nazalaki sali te, nakoma propre, babiloko mobali na ngai bande koboya nasala. Papa, on a la bango, tout le monde a la bango. Na kozela Ta- ta vie, ouais, tout le monde. mobali kala mpe azongeli. Ye moko Mais bana bango mo bazoloba, papa olingi mona témoigner. Omona balobi ah, mwasi na ngai avandi bo azongeli. Yo komona nani? Eh, Zela, komona nani? Ebele barata Bon, bamama bon. na Nani? bango. Malachi Ekenda libela ovandi na likolo ya commune na presse. na Kinshasa. Mobali asiliki kata mosusu mwa moke boye, bokaboni ka mpona boye yo wana. Oza mwana Kinshasa? Mobali oke mpe kuna Na Kin. Babebiseli yo bana. Eh, Oza mwana Bandal na babani. Ya poto boza presse, hein? Botali wana. Boza Botali presse wana. na Na mwana Bandal. presse na kobala, Obandi presse kuka na lipasuka koboma awa bana. na Afrique du Sud mpe banda Non, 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 Kinshasa. ça c'est plan normal. En tout cas, bo Osambela raisonner ba Nzambe. maman. So En tout cas, bofungoli mama ka miso na mwana ba yo oboti na pasteur. mwasi na yo, Et puis bolobi epa na moto mosusu pasteur baki zéro kotia misato, tolérance. omona normal. Bopesi ba pasteur zéro tolérance. Oyoki kaka. Te boye esali nini etindaki yo osala makambo wana? Bakanga yo. C'est la ye moko approuvé le contraire. Musa, Musa, zala calme, zala, zala calme. Musa, zala calme, zala calme, zala calme. Aloba ye moko. Zela, explique biso ezalaki ndenge nini. Chabwala, bobeta ye nanu te, please. Please, moto abeta yo te, sili. Zala l'aise. Zala l'aise. Eh, vanda, vanda, vanda. Ngai te, nga mpe na ngai. Moto abeta yo awa aza te. Ye aboyisa ngai na Aza mpenza bama na ye. Yoka. Bakenda ngai ndoki. Moni nde eza boye, biso star mwa bandoki aloba. Ye pasteur. Ye pasteur. Pasteur, papa, okomi awa boni? Eloko nini ememi yo awa? Bazalaka kaka banaive, bakokotela kaka pasteur. Explique biso please, eloko nini ememi yo awa? Tokutana awa. Zela, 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 azoloba. Aza koloba, eloko nini ememi yo awa? Na mbeba oyo Apesa biso bakanda te. Ekopesa scandale na société. Bolongola ye parce que Yo, papa, papa Musa kozona libanda espoir nini? Baadultère wana, baviole, bakoyiba, bame arme, Alobi nini? babiloko ya ndenge wana, bainsulte na kati ya baeglise. Ozoloba, oza ndeko na biso congolais, totino mosika. Pasteur akozala Ah, ça va, loba na ntango te, tika kutu biloko na ye. Oyo epesi scandale. Non, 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 pasteur akozala na kati ya makambo wana te. Alors mpo na bapasteur Zela na zela. biso bamama Aloba. foto banda kotelemela bango. Mama Marthe. Na bana pendant tout ce temps. Akoma mwasi na baza plus Biso fo tobanda otelemela Eloko bango. nasali ya buzoba. Tokotika bango ndenge wana te, fo totelemela bango parce que vraiment eza ndenge wana. Bon, bandeko na ngai, c'était juste ça nalingaki namemela bino na Otouche bango na nini? Bozwa vraiment Otya bango na banini, na nini? conscience. Na sexe na bango, na miso ya mama na bango, Ozwi mobali, na absence ya yeba mama na bango. mpenza Mais kosolola ozwi na bana. zela, zela, zela. Yo ozwi Koliswa na libala bana ya na yo, bato, foyer ya tala bato, bana, ondimi bake koyebisa kopanza papa na yango. bango. Bozwa mwasi Alors wana parfois en ezalaki ke charge. il fallait nde Otiki mobali wana kobayebisa akomi lokola mama. ndoki, obimisi mobali Me wana ndoki. bayebisi Zela, mama te, me bake obimisi mobali wana koyebisa ndoki, papa parce que okaboli biso couple ya bamama bato. so Alors tombela pozwa mpe mwasi wana babolingo na bolingo, biso, okomi omona kolinga ke su biso bana ya toyoka bana na mwasi biso wana, ya te, mwana ya papa ekoma wana lokola okaboli. kindoki, Papa, oza ndoki. Et puis bana age Bandeko na ngai, naokende na suka, mais e mosusu ebandeli ko ezalaka bien te, suka nde eyaka na makambo. Bandeko na ngai, sans vous mentir, eh. Mwasi oyo mpenza aboma libala na ye wana. Bomoni mobali na ye mo engambe, nzoto kitoko, ta ya bien, aye kolanda pasteur oyo ya matama minene, okanisa aliaka mungwa. Ye aliaka kaka mungwa na fufu. Tala matama. Bandeko mibali ya baforme bo baza minoko solo. Mobali ofaza monoko solo, mino epola. Bamama, botalaka mpe mibali bozopona ko. Toboyi te, aza nde soki elili ya bonzambe, soki nde balobaka Nzambe nde asalaka bato, me mutu tala matama ebele. Oh, azoloba yango mpe azomona yango, eza nango problème te. Natiaki kaka mosapi mpenza donc neti, ah, donc neti eza yango likambo te. E bandeko na ngai, ye Nzambe alola, tozokende wapi? Ngai nazokondane bamama, nazokondane bamama. Non, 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 non. Donc mo pasteur alobi ka mobali no ndoki. Ngai nazokamwa yango bino boyebi te ke mutu nyonso aza ndoki, mutu nyonso tu aza ndoki. Mpona soki oza ndoki na oyo te, na likambo ya boye te, oza na ndoki na likambo oyo, oza ndoki na likambo oyo te, oza ndoki na likambo oyo. Eloko nyonso kosala, bandeko na ngai, baobengo kaka ndoki, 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 ndoki. Ere moko ozomiyeba te na nkombo yango soki eza na sens obi eza su na sens te. Bandeko na nga, te, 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 botika boye ko. Bandeko basi, eh? Oza mpe na libala na yo, obebisi libala na yo, obebisi sikoyo libota na yo. E Nzambe na ngai ye, bandeko ye, vraiment bandeko na ngai. Bon, bopartage, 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 botya bacommentaire na bino, esalaka bien vraiment. Nazobenda matoi epai ya bamama, soki bana mingi bazobeba, bapasteur bazoviole bango, bamabala ezobeba na bapasteur, cause nango eza kaka bamama, bapapa bato te, kaka bamama, kaka bamama. Eloko bokenda koluka kuna mpe na baeglise yango, yango moko tozoyeba te. Oke pa église oyo ya pasteur oyo matama minene eloko asaki ya mungwa, monoko solo, mino nyonso epola. Ale okei kuna, abi mobali na aza ndoki. Ale otiki mobali na yo, otiki staff ya mobali na yo ya bien, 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 oke na yo kovanda kuna. Entre temps aboya mpe mwasi na ye te, okomi no deuxième bureau. E soki ozolota obala pasteur, mama, obie ndenge nini okoki mpe koyebisa mobali na okóma pasteur? Mpona okóma pasteur eza nango mpasi te. Oyebi ka ata mwa 5 verset biblique na yo, okóma no pasteur. En tout cas, bon, bandeko na ngai, bon, tokutani bakala mingi te. Bozala bien, boya pa mama leki na bino, on est là. Vraiment bandeko na nga, on est là. Totya kaka kimia na mitema na biso, kimia. Merci hein, na bino nyonso oyo bozobenga La Danoise. Merci na bino nyonso bozosoutenir ngai na batemps oyo nyonso tozoleka. Boza na ngai, boboyi ngai te. Kaka nde nayebisaki bino keno bozala bino na kimia. Mopepe oyo ezoleka eza entre biso na biso bayoutubers. Voilà, bino boza na bino bana na biso, bokota na bino yango te parce que eza nango na motu na makolo te. Sans vous mentir, nga nayebisa bino vérité, makambo eza nango motu na makolo te. Moto na moto azoluka base na ye. Ntango akofinga ayebani, boki kuna botie bavue. Ntango akofinga boyebani. Mpo anga banda makambo ebandi na obombela bino te, nazwi plus de 1000 1000 abonnés encore de plus. Donc bato wana bazofinga bakomi baescalier na nga. Donc botanga komba La Danoise, La Danoise, nzoka nde bokanisa bokomisa nga sikoyo escalier. Nakomi na nga komata sikoyo na likolo na mitu na bino. Na kofinga na bino bomoni te ke totya na se. Allez, déposons les armes. Eh, botya na se, totya na se, botya na se. Eh, rando yango mpe tokomema yango ti wapi? Ti wapi? Toke nango mpe wapi? Nga mpenza na tie na se. Ofingi nga omati, osali nyonso nga na tie na nga na se. Voilà. Ba love love. Tokutani. Bye bye.